Congolais mpo alinga Congolais eza kaka Congolais akolinga étranger koleka mwana mboka. Congolais akosala awa, azweli mbongo awa, mpo afungola kompani, atia baningane basala, kotiaka ta bénéfice, atika bango bazwa rien. Akondima azweli awa, abombi mbongo, abombi na babanke ya mindele oyo kote bayebi mpasi ya Kongo te, baliela mbongo eme. Soki mokolo akufi, ekomeli ngambo. Combien de famille baza na batata oyo batiki bambongo na banke, bazosouffrir lelo mpo batata balika mitema makasi? Akufa mort subite, sai bandenge atiaki mbongo na banke ora, atia te makambo mbongo na ye na ordinateur, na telefone, rien. Oyo bana na ngai, mwasi na ngai te, azoprépare te avenir ya bana, maza na souci ya kogagner mbongo na bani. Abombaka mbongo sasikele me mwasi alalaka na mbetu moko, balingi mosu okuta bango brusque ka bakwei brusque. Mwasi azolelaki mobali azalaki na mbongo, asalaka na lupanga no kompani na lokumu, atiki mbongo. Remarque, bato bayebana, soki akufi kaka ma pasi ekoti no noki, mbongo na ye bato bayebi te balie koma. Yo moto osali mbongo na mwasi na bana, opimela bango bayeba. Motema mabe ya Congolais, aloba elo polele. Congolais aza mutu moko nazopesa conseil: kovanda na RDC mpo réussir awa, loba Nzambe asunga, opesa l'esprit. Soki ozaka biyoka ya kotambola mpo na baconseil, bakotika na baconseil, kolela nzala, bakotiolo nde. Soki okufi, oyo eza mokili mabe. Ndeko no propre akobonga, apesa na kope, akoboya, akolinga ya nginda. Yo okende kotalaka, apesa kofufuna, tika kosa koconseiller ome ya litio. Akolinga bacamarade ayebi te, asala bango badépenses ya minene mpo kombo nekende sangoki aza moto abonga. Me bandeko na ye propre, mpo afungola bango, mpo famille ekoma pepelele na likambo ezala lese te. Kaka nga, kaka nga. Soki na famille basengi ye te, basengi motu mosusu, akokela moto yango zuwa. Nayebi baafricain, naoloba no makambo oyo. RDC tolingi avancement te. Après nyonso tobambela Satan. Tuna Satan oyo akanga Congo, atuna me baange na ye mabe nini oyo Congolais asala makasi tokanga bango koleka bapays nyonso. Yoka baange ya Satan, papa Satan, mpo abengaki papa, papa Satan. Ye kote otindi biso na Congo kutu, biso angani te, bango moko tozala kutu tolali, toyebi te. Aye Bakongole bakolamisa biso na sa pongi. Mangbanje, mangbanje, ngai okanga nga si singa blocage. Talaka Congolais akende koluka hein? Akenda mpe na bureau ya mfutema na commune ya mfutema ko Bacongolais kokokoko wana mfutema aza okipe na makambo etali Tchad. Ye azobenga kokoko mfutema, mfutema baluka ngai oyo na ye ozapi bande natelemaki akala na molongo mpo tyanga mangbanje, ozozela nini? Mais pasteur. Yoka nanu, kokata place oyo te, ozokata po ani? Nayebi so makambo eza na Congo. Après kaka ye moko moto ayi komitika, bakangi ye na ntongo, akesu na losambo oyo pasteur de lifenge eza mangbanje. Je te dis avec amour, Congolais aza na défaut moko. Yokanga un, azalaka na maîtrise ya kopesa vie tant te. Toza na pays ya pasi, me tolinga kosala makambo lokola bato baa na pays développé. Bao kutu baza na bapays, Bagabo, Baliberia, bawapi mo bamboka bamonaka mwa fufu, kimia, bazalaka pressé lokola biso te. Bato tofai na Congo toyebi mpasi, me tokɔtaka lokola bato bamona vie te. Baaveugle, aveugle ata amona mutu te, akokima mutu na mongongo mpo ayebi ke mongongo epesaka biyoma mabe mingi, fa de vie.